Thank you.
Tombeli bapaya nyoso mbote mbote na kombo na kolo Yesu Kristo. Na pesi mbote epaya mama ko donatrice nangai mama masala mama Flor masala. Na pesi oba mbote elongo na Asani Mobimba. Oye zali sanga ya association chrétienne musicienne. Merci pour nos journalistes et nos papa Jean-Cy Kondé, la pièce au bambote, la pièce au bambote, pas ingénieur Nanga, motaza pour arranger son Nanga Awa, Zambia Monayo, la pièce au bambote, pas y'a basali na Zambia, côté Bozali, la pièce au bambote, par remerciement, la combo na Yesu Christo, ma maman, ma papa, bana, ba yaya, ba camarade, bana quartier. Na pesi bino bambote na kombo na Yesu Kristo. Toye awa pona kotombo na kombo na Yesu. Awa mama ida mati awa. Toye biete mutu yon sa kontribuya ki prier na epo na konser oyo. Ya deuxième sortie officielle ya album yambi. Toye bieke zambi ya kosala ya minene. Soko ozana problem na yo. Ozana likambo. Ozana maladi. Tanke to telemia ya pona kotombo na kombo na Yesu. Sala na kondi matia kondi mana yo elongo na biso okobima wa oza geri ozi solution na ba problem na yo. Alleluia. Seigneur Saint, s'il vous plaît. Oh,
Bye-bye.